Il faut essayer valeur. Alors na valeur wana ya Ferre, bato bakomoloba ye mabe, ah Ferre Ferre Ferre. Tala ba archive yango ezofunda. Donc Ferre azalaki na Wenge. Ozo comprendre? Yango wana makambo nyonso to ozomona ba suite wana nyonso. Mais sinon acoustique wana ezalaki na valeur que Ferre aza valeur. Ferre n'est pas n'importe qui. Ferre il faut ko soutenir ye. Yango omonaki acoustique ezalaki, ça n'a rien à voir na dynastie. Et sinon Mboka Misaraila maxi single na bino mo ezobima bombe kapekepeke dose. Hein? Bombe kapekepeke dose. Bombe kapekepeke dose. Elakisi. Ah, on comprend. Napesi kaka titre. Déjà na ndenge mabe ya biloko bato baomela bato. Eh, sikoyo zela sikoyo sikoyo remix ya bombe wana ya ndenge mabe. Zela sikoyo bozwa yango. Donc bozwa déjà rumba moko dosé ya, ya, ya patron na biso Serge Lufalanka depuis Luanda. Ekoma nango chaque moto azalaka benda nzoto kote na ye kote mo boye alingaka afingi kuna mpo moto bayokaka nete babambela oyebi ata oyebi tu vas pas le faire à ce moment là soki te oyemba akokabela olar wana oboya parce que esala neti ye oyebi ocomprendre ye abima ignorant mais il va pas le faire. Mais eloko moko bato fo bayeba, presse congolaise, bachroniqueur na biso, bachroniqueuse bakoma na baparti pris. Donc balingaka konuire moto mosusu mpo olia na nsima kofinga wana bato wana. Peut-être bayebi, peut-être te, peut-être bayebi ata nzembo moko, bayebi, ils savent ça. Mais lokola eza nango kindoki ya kini ya Congo ya bajournaliste, il doit le faire. C'est un peu ça. Kokende kokende mosika te, kokende mosika te. Ekitisi président Miel mpo banzembo oyebani te. Te. Eyebani te. Po bango bayebi ndeni préambule ezo existe, bayebi déjà ke préambule eza. Donc wana Héritier Watanabe etaki ya musicien nde ayebi ke collègue ne. Te, tokende biso mosika te. Problème eza kaka ke lokola sere na biso wana danseuse aboti, yango bamakambo wana nyonso ozomona yango nzoto oyoki. Nayoki bien te sono balange na. Donc voilà, donc nde eza boye, mauvais Barbie ekulu depuis les États-Unis. Donc bébé abotami, voilà, yo olingi kaka na babongo bébé abotami. Oboti. Ah, sere na biso na danseuse aboti ti oyebi te, ya Mado babengaki na merveille aboti. Bon, soki esali mambo ya Mado esali. Kasi yango wana ti yango tozomona bamakambo wana nyonso, voilà voilà. Bongo ya Mado aboti esali. Ah, ya Mado aboti, yo oyebi teke ya Mado azalaki na zemi. Kasi ti moto abota seka azali na zemi. Kasi babotaka so bakoma so bakomi na zemi. Ve nanga moko na Jobek, parce que nga nazwi baappel ebele, nga mpe nazwi baappel bato nanga balibanda banini bave nanga Barbie Ekuru na États-Unis auto perdre maman mpe ya son âme. Ve nanga mosusu Fabrice Labaya de Jobek, Fabrice Labaya de Jobek abengi nga bimboloko tempo makambo nini naomona awa na TV, makambo nini naomona na internet eza inondé boye na makambo acoustique ya bien. Qu'est ce que Miel a fait? Abi bayaki eza kaka oyo omoni wana, omoni baAbraham, Abraham, allez-y comprendre, Abraham. Enfin béni Abraham, père de la nation. Abraham, nation nini? Père de la nation. Nation nini? Po toza tolanda dernièrement lobi. Nga na Abraham, nga na Abraham mpe nana akoza misi ya BCBG. Mais ye ayemba kuna, yo leka kuna te. Ayemba nini yango? Moto asala banzembo lokwa bacode moral, asala bavocal na makasi mpena na bazali okongola na bafrancis Kalombo. Ndeko na nga, tokenda na biso mosika te, wana eza bandoki, eza baketo. Donc Abraham aza tchor. Aza tchor, ayebi ye moko ke makambo azoloba wana eza na coïncidence te na makambo oyo bato to bandimi ye eboya. Grand chanteur le roi Abraham. Grand chanteur par rapport à nani? Mais par rapport à Miel po ayobi aza père après ya président na bino Miel. Te, kotya Miel na makambo wana te, kotya Miel na babuzoba wana te, wana basali te. Président Lempela. Est ce que eza mabe? Papa oyo bakabela 1100 dollars, omona te, balukelo mpe ka image, balukelo var. Merci là-bas dans le monde entier, nous avons partout dans le monde à travers Concept et Tax TV, votre chaîne d'actualité. Bosabonner massivement, bopartager bavideo, bacommentaire, balike na bino ezopesa biso toujours makasi ya kosala mosala. Yo micro, c'est toujours le vôtre, Alex Ngandu, mwana Mulubali, Benjamin de la presse, mwana bamama, autrement dit mwana Nzambe. Naza toujours wana mpona kosala po mosala. Un grand merci na Levi King Vision, aza derrière la caméra. Merci infiniment na mama fi, mama masolo ya papa Audace Milandu, Patrick Trifaze, pouvoir ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Là, je vois directement Merveille Mapangala, le consolateur, autrement dit le militaire de la prolongation. Un grand merci à Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, le jeune boss, le fils du pays, Apache Moupe, la maman Linda. Pourquoi pas l'ingénieur Dominique Kiana, à Rwanda. Azolanda biso. Je pense, lors de l'introduction, la bataille, vous avez vite compris que je suis avec Mboloko Tempo de la part ya Miel de son Misara. Ye naza invité na ngai. Les Vikings sont quand même langage fongola nga na so invité na ngai Mboloko. Bonjour. Ouais, bonjour Alex. Bonne santé. Ndenge ozomona kaka, ndenge ozomonela banini, pepele trop. Rythme préambule toujours. Ouais, toujours na rythme ya préambule, na rythme acoustique. Eloko ezosala mpasi mikolo, acoustique. Donc ezomema bato. Ezosala pasi. Ezosala mpasi makasi. Donc bato bazocomprendre surtout te comment expliquer comment ezosala mpasi makasi. Évolution ya préambule ndenge nini? Bilan préambule, évolution nango eleka ndenge nini? En bilan, déjà, je crois que solo solo yango déjà ça va, eza vraiment positif. Bato oyo bayokaka nanu préambule te, bayo bazoyoka lisusu préambule, ils ont maintenant compris makambo miela bandaka koloba kala. Nayembi album moko eza na valeur ya bachef d'œuvre. Donc les gens ont vraiment compris ce qu'il me disait. Toza maintenant très content lisusu mpo bacomprendre pour la deuxième fois. Comprendre pour la deuxième fois nani? Ntango prise abeti acoustique, bayoki acoustique, parce que kala Miel aloloba aza ye na Ferre, bavoix puissante. Yango ozomona bato baoswanela yango mikolo. Donc ya donc ntango bayoki acoustique, bayoki niveau ya corde vocale lisusu, bacomprendre mamiela banda oloba aza kaka ye na Ferre, bavoix puissante de la République. Donc yango bato bakomobundela awa, ekomi oh Miel, oh, oh. Non, on s'en fout. Donc boyokana na bino acoustique, bocontinue mpe koyoka préambule ndenge kaka préambule eza wana na mamamu nango mosusu. Tosolola masolo ya acoustique wana parce que ezolobama trop, ebetami trop, eza na baversion ebele, bato bazwa interpréter acoustique wana oyo votre patron Miel de Son auti kobeta. Mais na préambule, bato ebele baos'inquiéter, balobi Miel, assurance wana ezalaki ya nini ke bobeta banzembo ebele bongo la première disque? Ben, assurance ezalaki savoir ya chanteur. Assurance ezalaki chanteur azalaki na mesure ya kobeta banzembo ebele, azalaki na corde vocale ayemba banzembo ebele, azalaki na capacité ya koyemba banzembo ebele, parce que kala na Wenge bano bamiel aza chanteur, asalaki bavocal trop par rapport à bachanson. Maintenant asalaki banzembo ebele mpo afaire comprendre ke azalaki kaka moto ya bavocal ebele te, azalaki mpe chanteur, koki kosala album na banzembo mpe ebele. Donc yango nomona préambule ezalaka na 16 titres oyo bato basatanda nango te, me bamona yango, bamona makambo na bango. Très bien. Oyo bato basatanda bango te, bamona makambo na bango. Aujourd'hui là, nous constatons na kati ya orchestre na bino oza na mwana mwasi moko mpe botravaille na ye, bovivre na ye ndenge nini? Parce que ezalaka facile te kovivre na chanteuse moko pembeni, parce que tomona baorchestre mosusu bango privilégié bachanteuse. Oyebaki mpe bali bovivre na ndenge? Biso tozovivre bien, tozovivre comme avant, toujours na amour du prochain. Bah, en fait, la chanteuse aza sœur na biso, lokola bamusicien nyonso, bapeti nanga Gaga Bas baza bafrère, ye mpe aza sœur na biso. Donc sinon tozovivre bien avec la fille. Alors na patron na bino, parce que bato mosusu baloba libanda no Miel azala maboko makasi, akabaka te, Miel azalaka na mwa bakiye moko boye, donc azwaka vraiment temps seka vraiment na bato te mingi na bamusicien. Bino boa mpena na kati ya boîte, bovivre na Miel ndenge? Voilà, donc c'est ça la très bonne question. Il fallait, oui, bah, moni po comprendre mutu, faut approcher. On dit tofandi no boye, nde tofanda na comprendre mbolo ozaka ndenge nini et tout. Mais Miel n'est pas comme tout le monde. Ba musicien tout ya orchestre. Eza makambo okutu bato bayebi te, baza na numéro ya Miel. On appelle Miel à n'importe quel moment. Seulement si tu veux bosser, si tu bosses bien, ce qui rendement na yo ezalaka bien. Donc sache que okobenga ya tout à n'importe quel moment. Apekisa moto abenga ye te. Omoni, donc Miel n'est pas oyo bato bayebi wana. Miel aza na bafaçon oyo avivraka na bapeti ne bamusicien na ye na orchestre. Voilà, donc eza teke maboko makasi. Miel alakisaka biso comment okozwa l'art na musique. Ye akopesa oyo dame, mais alakisaka biso ndenge bazwa, okozwa mbongo nde nini, okozwa 100 $, nde nini okozwa 200 soit plus. Omoni, donc so baolakisa déjà comment pêcher po lia, faut allez-y comprendre. Voilà, allez-y comprendre. Parlons de l'acoustique. Idée wana ezalaki nini, acoustique? Idée wana ezalaki nini? Ah, acoustique, acoustique wana, nayebisa yo. D'abord, je vais dire encore bonne journée à mon vieux Chris Ramsking, le manager, et puis Afrique du Sud. Jour moko bafandaki boye na vieux, bazosolola, apropose ve abi le padre aza quelque part, aza aux arrêts na ndenge ya système. Il faut to soutenir, même biso towana alaka soutenir bamusicien te, orchestre te, il faut kaka to immortaliser ye. C'est ça, c'était ça. Donc biso peut on savait même pas que esala makambo esali. Nous, on avait cru seulement que Miel va bien chanter. D'ailleurs, comme il chante bien, il va bien chanter et dans le coup ya bagaulois et tout, il va soutenir l'artiste. Alors du coup, tu comprends maintenant que idée yango ezalaki très bonne parce que eutaki pa manager na biso, manager après King, Chris Rams King. Donc l'idée a été vraiment bonne. Esali mambo ekoya kosala. Donc idée ezalaki mpona kosoutenir artiste. Donc ezalaki nango na bamakambo mosusu te, mais ezalaki justement mpona kosoutenir ye, acomprendre ke ye aza kuna, mais molimo ne na Congo ezali. Bato baza na souci ne, bazali baosoutenir ye. Voilà, merci beaucoup Mboloko. Nga na solola na nga pembe na bato, baquestion mosusu tozwaka loba nango Prince Dikambala na balabala, parce que na bato mosusu afanda na Mboloko, mais ana ntango approche oyo te, yebi te ndenge oko retrouve bape na baquestion. Ntango acoustique ebetamaki, selon bato ebele balobaki Miel de Son asali yango par rapport à ndenge azoluka gagner confiance na projet ya dynastie ya Ferre Gola. Non, non. Ok, non, badétail par détail. Ouais, en tout cas, wana banino wana. Bato baotala émission bakocomprendre. Okutani na drummer azanga mandefu, mais la tête fonctionne. Sikoyo, il faut comprendre quelque chose. Omoni Miel, Miel c'est un vrai noko, nde balobaka na lingala. So babi yo noko, donc c'est-à-dire quoi? Mobali comprendre. Miel approchaka bato te mpona bavaleur mosongolo. Miel approchaka motu neti yo boye, Alex, acomprendre ke moto moko boye akomosaka na Alex to, mais Alex aza valeur. Alex n'est pas n'importe qui. Alors nga funa tia Alex poa comprendre nde nabundela nkombo no, nabundela bavaleur oyo oza nango, mais makambo mosusu te. Ngai notala valeur yo, fo ozala Alex oyo oza bino. Makambo wana to ezalaki nini? Ferre Gola aza mwana Wenge te, azalaki na Wenge 4 x 4 te. Baimage eloba, babimisa basérie wana ya bavie ya bakoko na biso, bayaki concert ya martyr, babimisa banyonso. Mais ntango Miel azalaki, nde na comprendre ya bino, Ferre n'est pas n'importe qui. Ferre, c'est valeur. Alors na valeur wana ya Ferre, bato bakomoloba ye mabe. Ah, Ferre, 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 tala baarchive yango ezofunda. Donc Ferre azalaki na Wenge, ozo comprendre yango wana. Makambo nyonso to ozomona basuite wana nyonso. Mais sinon, acoustique wana ezalaki na valeur que Ferre aza valeur. Ferre n'est pas n'importe qui. Ferre, il faut soutenir ye. Yango omonaki acoustique ezalaki, ça n'a rien à voir na dynastie, ça n'a rien à voir na dynastie. Donc c'était aussi, c'était pas aussi pour nous gagner confiance pour akota na dynastie. Non, ça vraiment, bato bayebi te, faut boyeba bango lelo. Non. Les abeilles de miel ici, ça suffit pour miel comme azala miel ou miel aza eza kaka teke mpona dynastie. Voilà. Voilà, kaka na ndenge nayebi soki aya na makambo bato balobaki lokwa, nazwi temps ya kozala na yo, naza mpe kaka obligé ya kopose yango. Balobi acoustique wana ezalaki parce que les abeilles boza vraiment na bafan ebele te, donc bozali na besoin bagaulois babengana lisusu pembeni na bino. Yango wana Miel de Son akende na acoustique. Te, eza po tobenda bagaulois pembeni na biso te. Na expliqué bien, Miel avait soutenu Ferre parce que Ferre aza valeur ya rumba congolaise. Omoni, bapère wana tu badaya bakenda, mais rumba moto atikala nango ezalaka Ferre. Moto atikala na clé wana eza Ferre. Na ebela bamise baza bafali, babeta barumba, badéplique babeta barumba, babram bamignon bram babetaka barumba mpenza. Oyo baka Ferre moko Eh. na Congo. Biso- nde babeta. Nabi biso na bango toyebi qui est Ferre. Nakota na badétail te. Ah. Biso na bango oyo otangana toyebi qui est Ferre. Ferre n'est pas n'importe qui. Comprendre bango bayebi ki ye Ferre. Donc moto aza na makambo ya rumba ezalaka Ferre. Kokende yango mosika te. Ah, bato bata biso bayebi moto aza na makambo wana oyo selon ya selon Ferre. bakotika bacommentaire te hein. Ben nayebi te, mais soki bato wana balanda musique na profondeur, bacomprendre valeur ya rumba, c'est beaucoup plus epa Ferre pas bato mosusu. Bato tout babetaka rumba bien, mais pour Ferre c'est pas comme tout le monde. Yeah, donc c'est un peu ça. Voilà, après acoustique tomonaki, tokende mpenza bien. Mais aujourd'hui, face aux polémiques, Miel descend, votre président, face aux polémiques, après acoustique tomonaki Mignon Abraham. Alors Miel, c'est un faux chanteur. Soki azalaki fait porter Miel plainte parce que ayembi banzembo wana bien. Ayembi yango bien Ntango omona te. Bacritique wana ezongela président na bino. Non, ben baloba eloko ya valeur eza objet moko ya critique. Omoni acoustique wana nde kaka na bandaki, esala pasi makasi, esala pasi tellement ve nanga moko na Jobek, parce que nga nazwi baappel ebele, nga mpe nazwi baappel bato nanga balibanda banini bavie nanga Barbi Ekuru na États-Unis, auto perdre maman mpe ya son âme. Vie nanga mosusu Fabrice Labaya de Jobek, Fabrice Labaya de Jobek abengi nga bimboloko tempo. Mais makambo nini naomona awa na TV, makambo nini naomona na internet, eza inondé boye na makambo acoustique ya bien. Qu'est-ce que Miel a fait? Abi bayaki eza kaka oyo omoni wana, omoni baAbraham. Abraham, allez-y comprendre Abraham. Enfin béni Abraham, père de la nation. Abraham, Nation Abraham, nini? père de la nation. Nation nini? Po toza tolanda Nabi, dernièrement lobi. Nga na Abraham, nga na Abraham mpe nani akoza misi ya BCBG? Mais ye ayemba kuna, yo leka kuna te. Ayemba nini yango? Moto asala banzembo lokwa bacode moral, asala bavocal na makasi mpena na bazali okongola na bafrancis Kalombo. Ndeko na nga, tokenda na biso mosika te. Wana eza bandoki, eza baketo. Donc Abraham aza tchor? Aza tchor. Ayebi ye moko ke makambo azoloba wana eza na coïncidence te na makambo oyo bato to bandimi ye eboya. Grand chanteur le roi Abraham. Grand chanteur par rapport à nani? Mais par rapport à Miel, po alobi aza père après ya président na bino Miel. Eh, kotya Miel na makambo wana te, kotya Miel na babuzoba wana te, wana basali Ayemba na te. président Lempela. Est ce que eza mabe? Aza musicien ya Papa oyo Lempela. bakabela 1100 dollars, omona te balobeli mpe kaka image, balobeli var. Tomona. Chikicha chikicha chacha, moto aconfirmaka bato akufa déjà. Moto aconfirma Miel esi akufa. Non, c'est Papa Wemba, tout le monde connaît. 100 dollars cour petit yango yeyo. Ah mon frère, tokende biso mosika te. Omoni, omoni bato, il faut toyeba nini. Soki osala eloko no bien, il faut savoir applaudir. Ezelaka tour na yo, c'est très important. Toza na posa culture congolaise musicalement parlant ezake liboso. On n'a pas besoin de tout ça. C'est eza propreté, eza propreté. Omoni na États-Unis, nga nakomona kuna te, mais est ce que bastar na bango mpe bazalaka na baconflit lokola oyo ya Congo, oyo ya Kini ya saleté boye? Ndenge asali eloko ya bien, au lieu d'applaudir yo, ozoloba makambo, ozopesa ye ma vitesse mo boye oyo eza ekokani na ye ko te. Tu vois, bato nyonso basepeli na acoustique. En plus, il y a des autres bato mosusu baobosana interpréter, c'est-à-dire quoi? Ça veut pas dire eza interprétation na timbre. Comprendre, et ça, des choses différentes, faut bato bacomprendre. So babi nazo interpréter Alex, eza teke nazoyemba kaka voix Alex. Nazo interpréter ce que Alex avait chanté, ce que Alex a fait, moi j'interprète ça. Nga na osala yango, moni, c'est ça. Siko bino ntango ovandi no na palais, eki motema mabe, kindoki ya famille na bino, ovandi no mama bilobaloba, c'est pas bien. Il faut savoir applaudir là où il faut applaudir. Donc c'est un peu ça. Wana bandoki wana, kindoki akoboya boya bongo te, omonaki aza ndoki. Voilà, omonaki aza ndoki. Mais mboloko, ntango mitalaka na baquartier nde bofandaka, bacritique nini oyo bapesaka bino etake bamusicien Miel? Ouais, là, je vais pas mâcher mes mots. Ouais. En général, bayebisaka biso kaka président na bino oyemba bien, mais bosala promotion ya album na bino. À part la promotion. Yeah. Parce que ntango yo mona bacritique wana, ntango bofandaka na bamasta na yo, est ce que bosala vraiment promotion vraiment comme il faut? Parce que vous êtes un peu rare aussi dans ma télévision. Ouais, on est un peu rare. Bon, on attend, on a yé, tant on soli, na yé. C'est aussi à d'autres de faire de par na bango. C'est ça que moi j'ai dit. Miel m'a appris comment kozala na ndule. Comment kokoma star. Yango omoni nga nafandi na yo. Bon, c'est un peu ça. Bah oyo akokozwa chez bino te toke TV. Jamais, ça se fait nulle part. Fallait se comprendre. Donc bango bayebisaka biso kaka mboloko, yebisa prise, promotion, promotion, disque eza kitoko. Ebosala kaka promotion mpo je ezala kitoko pepe. Kaka nde tobanda kosolola, faut tokenda nango pembe parce que tolata répétition bientôt là déjà, bokomata podium. Miel de Son face à bapolémique nde na bandelo, tomoni frère nde bazalaka nde na Wenge Maison Mère, Héritier Watanabe na une émission atie 1000 $ en jeu mpo bato bayembele nzembo ya préambule moko. Tomoni bato bafandi kimia, esali bapolémique. Alex, faut préciser, atie 1000 $ liboso ya des journalistes. Bazalaki 3. Bien sûr, bazalaki 3, parce que ngai nakoza mpe na précision te. Oyebi ke lelo, ah, pose question bien. Oyebi ke lelo bino presse bokóma na baparti pris. Te, nga na nanga mpenza église ovile. Ok, bon, yo tolongoli yo. Oyebi ke presse congolaise lelo ekóma nango chaque moto azalaka benda nzoto kote na ye, kote mo boye alingaka, afingi kuna mpo moto bayokaka nete babambela. Oyebi, ata oyebi, tu vas pas le faire à ce moment là. Soki te oyemba, akokabela olar wana, oboya, parce que esala neti yo oyebi. Ocomprendre, ye abima ignorant, mais il va pas le faire. Mais eloko moko bato faut bayeba, presse congolaise, bachroniqueur na biso, bachroniqueuse, bakóma na baparti pris. Donc balingaka konuire moto mosusu mpo olia na nsima kofinga wana. Bato wana peut-être bayebi, peut-être te, peut-être bayebi ata nzembo moko, bayebi, ils savent ça. Mais lokola eza nango kindoki ya kini ya Congo ya bajournaliste, il doit le faire. C'est un peu ça. Kokende, kokende mosika te, kokende mosika te. Ekitisi président Miel mpo banzembo oyebani te. Te, eyebani te. Po bango bayebi ndeni préambule ezo existe, bayebi déjà ke préambule eza. Donc wana Héritier Watanabe etaki ya musicien nde ayebi ke collègue ne. Te, tokenda biso mosika te. Problème eza kaka ke lokola sere na biso na danseuse aboti, yango bamakambo wana nyonso ozomona yango nzoto. Oyoki? Nga nayoki bien te, soki oka na nge. Donc voilà, donc nde eza boye, mauvais Barbie ekuru depuis les États-Unis. Tosolola. Donc bébé abotami, voilà. Yo olingi kaka na babongo bébé abotami. Oboti. Sere na biso na danseuse aboti ti, oyebi te, ya Mado, babengaki na merveille, aboti. Bon, soki esali mambo ya Mado ese. Kasi yango wana ti yango tozomona bamakambo wana nyonso, voilà, voilà. Bongo ya Mado aboti, esali. Ah, ya Mado aboti, yo oyebi teke ya Mado azalaki na zemi. Kasi ti moto abota, seka azali na zemi. Kasi babotaka so bakoma so bakomi na zemi. Alors aboti, c'est tout, on passe. Mais aboti na États-Unis na mobali ne mobali. Yeah, là je peux dire bonjour à mon vieux maître Shadrach Mazinga Kimbuga Chua. Donc mon papa Walin Kenda, mon papa Freddy Lanfel, les abeilles toujours. Donc à place Kimpwanza. Donc so oyo okutana ba archi Dani ko moto pamba. Notre papa. Donc ah comment on chez biso quoi. Et voilà. Polémique otiaka ngo na classe nini na musique? Polémique, ntango otala musique? Ah bon, polémique natikela yango mpe kaka bato balingaka bapolémique. Natia yango mpenza na place te. Otiaka polémique kaka. Natia yango mpenza na place te, natia yango mpenza ka te, mpo yango te motu eza très important pour le moment. Eloko eza important eza bato basala musique ya bien, basala batexte ya bien, babeta barumba, barevaloriser lisusu culture congolaise na musique. Mais lelo mambo ba stade de Martyr, Fally Ipupa déjà le 29 octobre na stade de Martyr, bato ebele mpe bazoboya concert yango, baomona yango événement te. Or eza déjà événement, kobeta na place ya 80 place eza gv. Nayebi te, etaki artiste musicien, soki okoki koloba nini par rapport ya événement ya Fally Ipupa? Bon, tozelaka les jours J. Tozala les jours J, c'est-à-dire? C'est-à-dire atie déjà date, ndule ebetama, tozela la date, totala nde makambo epesama, voilà. Miel de Son, les abeilles, tozelaka parce que Héritier Watanabe déjà ya pesi déjà date na bana Wera so na bi année aussi la ta déjà na date ana stade du Martyr. Mon frère, Ocomprendre ke ye atie date, Fally atie date mosusu, ye mpe atie date mosusu. Zela mpe kaka date ya les abeilles ekoyaka. Nayebisa yango ekoya. Zela date. Oyo bozwi mpenza ntango kolanda biso, il s'appelle Mboloko Tempo. Drummer azanga mandefu. Azanga mandefu. Bakiselanga drummer azanga mandefu. Donc olinga kombo moko drummer azanga mandefu. Kasi eza te. Ouais. Mais namona pv, est ce que pesa egala na mandefu? Ah, on a vu na vu na vu boga badume nzambe nanga vu nanga eh pardon vu wana na lela effort na assistant na concert na bango moko na Wangler na nini na eh en tout cas faut vous approcher ba vieux, ça ne sert à rien, toboyaka boyaka kaka. Faut koapprocher ba vieux, ozwa mwa batata, ozwi, osangisi, obeta boye ntokoda. Ouais, moi on m'a appris ça, il faut respecter les gars qui ont vécu po ozala ozala béni. Moi je sais comme ça. Voilà, merci beaucoup Boloko Tempo. Bato batali biso bakoki kocontinue. Bon, en fait, bato batali biso, bino boza na palais, retenir que eloko ezosala bato ezaki motema mabe. Eza kaka po Miel ayembi acoustique, ayembi bien, bato to basepeli, les gens en parlent. Yango bato bakomi sikoyo konionga, baosala neti ya Miel, Miel banini. Mais sinon, mboka misaraila maxi single na bino mo ezobima, bombe kapekepeke dosé. Bombe kapekepeke dosé. Bombe kapekepeke dosé elakisi? Ah bah, ocomprendre, napesi kaka titre. Déjà na ndenge mabe ya biloko bato baomela bato. Sikoyo ozela, sikoyo sikoyo remix ya bombe wana ya ndenge mabe eza, sikoyo bozwa yango. Donc bozwa déjà rumba moko dosé ya patron na biso Serge Lufalanka depuis Luanda. Donc Mvwandulu Monadio, Mauvais Anderson Big, bavieux baza trop na kota Luanda wana, bazela les abeilles. Donc tozoki Japon kala te na bana mai, comprendre, tozoki Japon kala te na bana mai. Déjà tokoki kofêter na Japon, tokozala na 3 mois ou soit 2 mois, mais boyeba yango kaka ntango eya. Bato baza na Japon déjà, tumela azanga mandefu yeyo, tumela bino mwa boga. Donc esalanga bien ntango toya wana déjà, banini namemela Lex ata basket moko ya danger, oza comprendre. Donc tokofêter na Japon déjà, patron Christian Maswana baza wana, bavieux baza tellement trop. Donc tokofêter na Japon. Toza nanu awa na Kimpwanza sikoyo ya barep banini, faut tobanda parce que monaki bazela nga, faut déjà système ebetama banini. Bon, bo retenir que maxi single na bino ezoya. Bocontinue kos'abonner na Miel de Son officiel, page d'Instagram, ba Facebook, YouTube, partout. Donc boconsommer acoustique wana lisusu, boyokango mpe bopartager parce que mosala bien esalemi wana mpena, eza recommandation ya bagaulois. Mon cher, bato bakokisi ba 1 million de vues, babeta basala minene nde, babeta basala minene nde. Oyo oyo tobeta na Jobourg, tobeta na 1 million de vues te, mais otala concert, omona plein. Todiembela ndenge eza makambo tosala, todiembela nini? Todiembela mpo wani eza makambo oyo biso tosala. Concert ya monene, concert monene, Elizabeth. Ah mon cher, tobeta Chetemba, oza sous informé. Te, Chetemba nazala. Ah, omoni po baplein oyo tosala na Lubumbashi yango te. Ah Alex, en tout cas je vous jure, les gens ont commencé à comprendre qui est Miel de Son. Bafaux chanteur sikoyo nde baosala suite. Ah, bafaux chanteur neti nani, neti nani? Tokende yango pembe na video ecircule après avoir Miel de Son, président na bino, koloba tieli Héritier Watanabe 1500 sala exercice de voix. Tomoni video oyo Miel de Son mo abengi Héritier Watanabe grand chanteur. Omoni, okosali kutu bien kutu, ozongi lisusu. Omoni, ntango toyoka na baorchestre, tokuti bambiaka mo boye, funa fula yo, funa salela oyo mombo epo olinganga. Ezaka bongo. Héritier ayebisi bino bongo, Héritier ayebi akabela Miel bilamba, ye nde ye moko nde moto akaba bilamba nde fo aloba. Est ce que eza mabe so bafuti so ye so neti masala mofuta transport? Est ce que Miel Héritier ba tala problème eza nini? Ozo comprendre te, eza nango simple. Problème eza ke acoustique wana degré ebetami yango, omona esali bongo. Eza te ke Miel so, non non non, kokende mosika te. Octave wana olobi place wana te, oyo moto yembo oyo bato. En plus namoni, en tout cas obiki na Kongo, tolinganaka te. Nayebisaka bino. Ata yo ndenge oza wana, so moninga asali bien, betele maboko, ozela tour na yo. Moto azocompare nde na oyemba boye, ngo na nanga drummer, nde nayembi boye na oyo ezobeta na musique na baguitare na oyo ebeti na studio, après babimisi yango, moto azocompare abi eza ndenge moko. Allez-y comprendre. Et c'est quoi? Bapage, bato bapage, omoni koso osala page, il faut koyeba musique en profondeur po osoloma bamusique bien, sinon te bongobeta poto. Je te jure, osali a cappella na voix oyo ezobima na baffle wana, eza ndenge moko te. Oyebi te, eza ndenge moko jamais. Moto aza, en tout cas mbongo elengi. Voilà, mboka elengi. Badédicace, badédicace, baprogramme ya mouvement, surtout baprogramme ya mouvement ezali ndenge nini? Baconcert eza prévu lobilobi to ndenge? Yeah, donc pour le moment tobeta konto ou tobeta déjà na nini, kermesse, kermesse trois fois boss na nini, na Kimwenza gare. Na Kimwenza gare. Tobetaki wana dimanche mpe tozalaki na nini, otalaki statut nanga to mercredi toza na baséance répétitif na biso. Oyo alingi azwa artiste, akobenga ata na numéro na nga, si ça ça n'empêche pas nakopesa numéro: plus 243 81 108 14 55, plus 243 81 108 14 55. Donc oyo wana mposa azwa artiste ata na canal na nga, okozwa ye. Donc biso toza mercredi, vendredi na place Kimpwanza, rond-point Kimpwanza. Sokomi wana, place moko trop VIP, à part biso nde torepeta na place abo na bibi, à part biso. Tala sala César, baécran géant do banini na biso, matos efanda soki 10 tonnes, nayebi kutu te vraiment, Nzambe nanga. Donc awa babengango place Kimpwanza. Donc retenir mikolo oyo toza nano awa, mais bavoyage na biso ya libanda ezali. Place ya bien na ma campagne, borépété na Kasavu, borobino na ma campagne. Te, na place ya boye te. Ah, place ya propre. Okota bakobino na makambo oyo te. Yo, ah, papa, likambo nini yango? Mama, bachanteur, bagrand chanteur ya mboka, okoti na makambo oyo te, mon cher. Na bipapeka pembeni na matonge. Naboyi na ngai oyo ekoma oyo mboloko alobaki. Naboyi, baza na matonge, biso toza na Kasavubu. Chikicha chikicha chacha. Badédicace. Voilà, donc là je vois mon vieux Chandrak Mazinga, maître toujours, donc mon papa sénateur Sacré L'Enfel, mon ami Bebezo, la femme mariée, mon vieux Fabrice Ndundu, un intellectuel intelligent, toujours, toujours intelligent. Donc je vois mon ami Kevin Bass arrive, je vois mon frère Jean-Paul Mounoko et pour tout depuis Londres. Bamasa na mibale bazalaka na Londres, donc balela masa na bango fort. L'architecte Roli Kacham, the king, bakoli nango déjà eza na nzela, donc naozela yango, bakoli déjà, naozela yango déjà. Donc là je vois encore bavieux baza tellement trop, Mark Do, Gelor Chipadi depuis Soudaf, hein, bavieux baza tellement trop, Poison Casque Kasereka, architecte Ganik Mangamba, mon vieux architecte Moïse Modila, vieux ayebisi nga bimboloko, soki oza na souci, appelle-moi, je vais réagir. Donc en tout cas, grand frère Alex, faut bwakaka vie wana, napesi yo numéro na ye, architecte Aaron Moïse Modila, parce que barade. Moïse Modila. Voilà, architecte mo bogar, donc classe. Moïse Modila. 200 $ eloko te. Mboloko oza wapi v? Zwaka petit na Leka TV. Architecte Moïse Moudila veut dire babi 200 $, c'est rien. 200 $, c'est rien. Ah oui. Donc ti ozomona mboloko ongo mboloko azala na lelo makambo eza sikoyo, bamele aza motema makasi, donc botika makambo wana. Donc en tout cas merci na bana Kije mobimba, Kije mobimba, Kashama de Borvi Manda, boza tellement trop, papa Onatra, boza vraiment trop. En tout cas très content nazala so na bino na pokwa lelo. Mon vieux Antidote de Baforme de Bef, mon vieux Alain Katanga, bavieux bayaka awa so baye rep na Kini, babambaka bahéros. Oza nango drummer combien ona bo 100. En tout cas boprêter biso matoi, botenir biso rigueur mingi te so tolobi mabe, mais bolimbisa biso so mabe ezali. Mais tozosala musique, tolinga te tosala comme tout le monde, toza na mposa tosala musique ya mayele. Eza kaka bongo na badrummer baofanda boye, baoloba makambo ezalaka te. Nga nde naye nango, baoluka balanda, me bakoka mpe kaka te, eyela bato nyonso te bayuma. Donc Voilà. Merci beaucoup, c'était la Boloko Tempo de la part du gars de Sambora Misara. Comprenez que toi la place qui pointe la place. Mais Alex, toza na mawa moko touti perdre vie na biso moko Shagi Mwanga, en tout cas azalaki mécène makasi, soutenant babiso bamboloko tempo. Shagi Mwanga, Kimvuka te soutient, bato biso nyonso, donc paix à ton âme, mon vieux. Ka sincère Eza makambo. na famille Mobimba. Voilà, donc, voilà. Ya Shagi Mwanga. Ya Shagi Mwanga, condoléances na famille Mobimba. Un grand merci à les Vikings Vision qui était derrière la caméra, Maman Maman Masolo, Papa Ondas Milandou, Patrick Trifazé, courant Yachine Gombe, na Gombe 32 ans de pouvoir. Merveille Mapangala, le buteur de la prolongation, autrement dit les consolateurs. Un grand merci à toi, mon VKB Kabemba, Hôtel des Monnaies, Balobi, moi, mobile, à dire à dollar, et là, là, tu sais quoi. Florie Lupungu, mon gars, aussi, le boss. Bon, lui, le patron n'a pas d'argent, mais il n'a pas fait. David Molinga Falcao depuis quelque part, on a tous sur Tebele. Et voilà, moi, ça mon est depuis Paris, à Zotala Biso, Landry Tomo Isolo, qui est dans la Allemagne, manager Amel Kamuchoko, Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, toujours à la recherche du trésor, mon directeur, les grands Z, Ikoveli Ototombe, Namoni Bongo, l'international des Chips, garçon de luxe, Azotala Biso, Namoni ma sœur José Mwabala Hélène Moussoko depuis États-Unis, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, maman na Maëla Onya Motema, président William na kati ya États-Unis, Lionel Kassou, mon apôtre de partout na kati ya Paris, l'ingénieur Pichou Soni na kati ya Istanbul, vous êtes tellement nombreux, Alex Nando alela bino ya trop, bo partager ma vidéo, ba commentaire na bino, yango nde ezopesa biso toujours force ya kosala mosala. Quant à moi, mwana ba mama, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine.